Mbote, mbote pe balosako na bino banso, yenge na bino banso bana somi ya mboka ya Congo. Lelo ezali ya solo penda mokolo mwa poso, mokolo mwa zomi, sanza mibale mobo ya koto mibale na zomi na mwambi. Yango wana tokomi na ngonga ya tukumi bale, na miniti tukumi, na miniti motoba bolimbisi, elingi koloba ete ngonga ya mwambi na miniti motoba ya sima ya nzanga. Ana bama batata bandeko bana lisanga ya timanti, bana somi ya mboka ya Congo. Lelo toye, en tout cas, tokoka ko analyser na bino ensemble situation ya mboka na biso Congo. Toye vraiment na gobele moko mibale misato ya komelisa bandeko na biso oyo en tout cas bazana na bobungi pona ete bakoka komela Congo bololo esika wapi tozana ngomba ya Kailu pona ete en tout cas boyebe koka koya. Lelo tozana point mine ya ko traiter ba mama batata bandeko. Point ya liboso toko meka ko tangela bino message ya les grands maîtres fondements semi. Donc na Congo dieto na ye oyo tindeli biso awa na studio ya Engbunduka monene ya Bakulu, en tout cas na Congo bololo. Donc Congo dieto 3290, Congo dieto koto misato na kama mibale na tuku libwa. Après tokoleka solo pena en tout cas na likambo etali bangombe na mboka ya Bandundu, hein, donc bangombe, hein, batuti rwandais balongwe solo penda tuka bolimbisi ba mama batata bandeko bana lisanga antimanti. Donc na bandeko na biso oyo baza ko benga bakoka nano kozela mnano mamuke, hein, toko benga bango sima ba mama batata bandeko. Donc voilà, bandeko na biso a Bandundu, donc tuti bakoteli bango na bangombe. Donc voilà, toko meka nano koswa lisolo wana to meka nano kotala likambo nini ezali koleka na kati na mboka ya Bandundu. Après en tout cas tokoleka solo penda en tout cas na likambo oyo ba indien baza kosala na kati na mboka ya Congo, plus particulièrement na Kinshasa. Wana na Kinshasa tomoni kasi na ba province eza solo penda le mususu somo ba mama batata bandeko. Donc voilà, ba indien oyo ba violer ndeko na biso ya mwasi, hein, congolaise, hein, donc na komba Koneli, hein, donc voilà, akenai kosomba solo penda en tout cas eloko na restaurant na bango. Alors tala bango ba memi ye solo penda kuna na étage na likolo et pa pe bakei ko violer et pe ba boaki ye vraiment na escalier lokola mtaba lokola ngombe lokola meme ba mama batata bandeko. Tokomenga osola likambo wana po tokebisa bandeko na biso, hein, ba sala effort ya ko boycotter les produits indiens. Alors point ya minei tokosukisa nango ezali likambo ya Zekoko Mulumba oyo azali détenu et pas ya organisation terroriste ya Otobengi ANER où ils allaient dirigé par Kalunda Motov alias Kalev. Alors donc voilà bama batata bandeko toko mekanano ko tala likambo yango. En tout cas bolimbisi na bandeko baza ko benga bama batata bandeko, donc baza toujours ko insister bama batata bandeko bana lisanga antimati bolimbisi pona yango. Voilà ba point oyo toko traiter vraiment na mokolo molelo bama batata bandeko. Et voilà. Sans plus tarder, tokoleka soro pena en tout cas na Congo dieto. Congo dieto 3090, bama batata bandeko, yango elobeli bisoni na bama batata bandeko tokoka soro pena ko tanga yango na bokebi nyonso. Les grands maîtres de la sagesse Congo Fumumanda Nsemi parlent des carrés miniers en République démocratique du Congo. Donc le grand maître Fumumanda Nsemi, le grand maître Fumumanda Nsemi mazali koloba likambo etali ba carré minier. Ba carré minier ba mama batata bandeko donc na République démocratique du Congo ba mama batata bandeko, donc toko mekanano ko tala yango to tala nano les grands maîtres eloko nini alobi solo pena na kati. Dans toute l'Afrique d'avant l'époque coloniale et d'après l'époque coloniale, allez voir en Afrique du Nord, en Afrique du Sud, en Afrique de l'Est et en Afrique de l'Ouest, vous constaterez qu'en Afrique, la terre appartient au clan. Soki to tali malamu, na kati na kachopa, il y a avant que Mindereba kote la biso, hein, en cascade, c'est-à-dire avant époque coloniale, donc, et puis après époque coloniale, époque oyo tokonzamaki,
bokenda kotala na kati na kachopa ya likolo tobengi kachopa du nord, bokenda kotala na kachopa ya se tobengi Afrique kachopa ya sud, bokenda kotala na kachopa ya mopanzi tobengi kachopa ya l'est, bokenda kotala solo pena ntuka na kachopa ya mopanzi ya mwasi batata bandeko ya mobali boko mona ete mabele ya kachopa yango ezalaka mabele ya banani ya bamabota clan eza mabota bama batata bandeko ezalaka ya moto nyonso te, ezalaka ya leta te, ezalaka mabota. Lorsqu'une personne veut acheter un lopin de terre, il achète au clan et non à une personne étrangère du clan. Beaucoup d'acquéreurs actuels des carrés miniers en République démocratique du Congo les ont achetés en versant l'argent au baron qui accompagne Hippolyte Kanambe dans sa forfaiture. Alors, botala malam. Tango moto alingi kosomba mwa eteni ya mabele na kati ya mboka. Alors esengeli ye akosomba yango epa ya bamabota bakolo mabele wana. Kasi ye akosomba yango epa ya mopaya oyo azwi mabele wana te. Akosomba yango epa mopaya te. Akosomba mabele basomba yango epa ya bakolo mboka, epa ya bayi mboka. Kasi lelo mingi ebele na bato basombi o baza na mabele na kati na République démocratique du Congo, basombi yango pe bapesi mosolo epai ya banani, epai ya bato oyo bazali ko accompagner solo penda en tout cas Hippolyte Kanambe na moyibi na bango oyo baye na kati nango na kati na mboka. Bango bazokenda kopesa mboka mbongo plutôt nange naloba na ba oyo baye koyiba mabele na biso na lolenge ya mabe na kati ya mboka na biso, ba oyo bazali ko accompagner Hippolyte Kanambe na colonisation toute rwandaise. Bamwa batata bandeko. Mais le grand maître a poussani à lobby, mais comment vous prétendez acheter une chose et vous allez verser l'argent à quelqu'un qui n'est pas le propriétaire de la chose? Bon, mais kana okotala malamu. Ndenge nini? Yo, ozali ko se prétendre que osombi eloko. Osombi eloko et pas moto songolo. Et que yo zo ko kenda ko pesa mbongo nde et pas ya moto mususu oyo azali propriétaire mokolo ya eloko wana te. Est-ce que so mona yo za na marchandise na yo? Sikoyo yo zo kenda ozo kosomba yango, sikoyo zo kenda ko pesa mbongo na moto oyo azali mokolo eloko wana te. Osali nini? Bama batata bandeko. Tala ba contradiction oyo eza na kati na mboka wana bama batata bandeko. Et le grand maître de Fomanda Semi azo lakisa bino yango. Mais dans sa grande sagesse, le grand maître de la sagesse Congo dit ceci: prenons les poissons et transformons-les en médicaments. Alobi boy, alobi na kati na bozito ya Congo, le grand maître ya sagesse Congo alobi na biso alobi boy. Tozwa solo penda poison. Tozwa poison po ete tokoka ko balola yango ekoma solo pena mono kisi ya lobiko. Tozwa poison, boyebi poison ezali eloko ebomaka. Kasi tozwa yango, to bongola yango ekoma solo pena kisi oyo ebikisaka. Mais aux acquéreurs de carrés miniers en République démocratique du Congo, j'ai dit ceci: nous vous donnons 5 années. Si vous ne commencez pas l'exploitation de votre carré minier, alors l'État congolais sera obligé de vous les retirer. Car pour nous, les carrés miniers appartiennent à celui qui les met en valeur et surtout que les propriétaires des carrés miniers apporteront du travail pour notre peuple
et de l'argent pour améliorer la vie de notre peuple ingeta ibobo ibobo. Le grand maître Fumandase malobi boy. Alobi, pona bino bato oyo bosombi mabele wana. Bosombi bakare minier wana na République démocratique du Congo na lobi na bino boy. Topesi bino mbula mitano. Po ete bokoka kobanda ko salela mabele wana oyo bino bosombi. Pamba te na ntango wana soki bokobanda kosalela yango te. Alors donc État congolais akozala obligé ya kobotolo bino mabele wana parce que bosaleli yango te. Pamba te pona bakare minier wana oyo bino bosombi ezali ko appartenir en tout cas na moto oyo atie yango na mosala, moto oyo asaleli yango, et surtout en tout cas et que propriétaire ya kare minier wana po ete tango ya asaleli yango ekoka kopesa musolo, ekoka kopesa misala na baimboka oyo baza nango posa po ete bakoka ko améliorer condition de vie na bango na kati ya mboka. Mezali te ki yo sombi bakare minier wana, alors sikoyo yo okomi obombi yango ozo salela yango te, alors ozo zero salela yango nini, alors toyebi te bama batata bandeko. Yango wana en tout cas le grand maître Fumandase ma mettre en garde na bato oyo basombi bakare minier soki basaleli yango te lelo bapesi bango délai à 5 ans, soki basaleli yango te, alors donc voilà, l'État congolais a retiré bakare minier wana a mettre yango sikoyo en valeur pour que ekoka ko procurer le bonheur na baimboka bakolo mabele. Voilà bama batata bandeko wana ezalaki donc Congo dieto oyo le grand maître Fumandase a commis, quitte à nous et vous bokoka ko méditer na yango, bokoka koyeba mai oyo ya komi wana na kati bama batata bandeko elingi koloba ete l'État congolais akozwa en possession ya bakare minier wana oyo bango bato oyo bakende kosomba yango na lolenge ya moyibi. Alors donc et voilà ya tikeli bango apesi bango chance ete bakoka ko utiliser ko salela donc bakare minier wana oyo bango basombaki olieke babotolo bango yango par la force, kasi atikeli bango pamba te alobeke zwa poison balola yango na médicament elingi koloba ete bino bosombi yango na ndenge ya moyibi ezali poison, alors totikeli bino chance po ete bokoka ko exploiter yango, donc babaloli ekomi médicament, c'est-à-dire que tango boko exploiter yango boko pesa solo pena baimboka misala et pa wapi bango bako améliorer condition de vie na bango. Voilà bama batata bandeko bana lisangati mati wana ezalaki solo pena en tout cas Congo dietu na mokuse ya le grand maître Fumandase oyo a tindi awa na kati na studio na biso radio Kacho Papa Nkampe Congo bololo po ete tokoka solo pena en tout cas kotangela bino yango. Voilà. On a qui message à le grand maître Fumandase, les chefs saints de la race bantou de l'Afrique centrale, les chefs suprêmes des Bondolia Congo, les rois et prêtres des Bantous, des députés nationaux de la République démocratique du Congo, Kinshasa le 4 février 2018. Voilà, maman batata bande komana lisanga atima. Sans plus tarder, toleki soro pena na deuxième point na biso. On est qui premier point na biso, ya kotangi na bino soro pena Congo dieto. Deuxième point, bangombe na mboka ya bandu. Maman batata bande ko. À notre surprise totale, bama batata bandeko, ba tuti rwandais balongwe na ete na bango ya mabele, ba koti na Kivu ti ba tamboli ti ba komi na mboka ya bandundu na bangombe na bango. Tango ba komi na mboka ya bandundu ya bama batata bandeko, ba kuti chef coutumier ba corrompre ye na ngombe moko na $200 pour akoka kopesa bango eteni na mabele bongo abafanda wana bangombe na bango pendant une année. Est-ce que les chefs coutumiers bantou, ils sont pas devenus malades? Alors donc, quand c'est na likambo ya bangombe oyo na bandundu, eza likambo ya bino bana bandundu. Po mabele wana ezali ya bino bana bandundu. Vous comprenez? Parce que nga naza mongala, naza etenda nga mabele kuna na mongala, na koya kuna na bandundu te po na yako zwa mabele kuna na vanda kuna koma ngai te po ezali mabele bakoko batikela kinga ite nga bakoko na nga batikela kinga mabele kuna na Équateur. Mabele ya bandundu ezali ya bino, ezali ya État congolais te,
ezali ya gouvernement illégitimité o eza na kati na mboka mokonzi Kinshasa te. Eza mabele ya bakoko na bino batikelaki bino bino bana bandundu. Bozomona donc trahison bozo trahi mabele na lelo soki babotoli bino mabele bokokima soki boye na Équateur to benga na bino po babotoli bino mabele. C'est pour cette raison bama batata bandeko esengeli libota na libota bakoka kobatela mabele na bango babundela yango. Alors makambo eza koleka na bandundu bandeko na biso ya ba mabota mosusu bakoka kofungula miso po ekomela pe bango te. Parce que les tuti rwandais bakomi risé pona kobotola mabele ya babantu na loma penda bama batata bandeko. Alors tala voilà yangala kata wana bamakako egare oyo balongwe na mabele na bango oyo nzamba pesa bango kuna na kati na mboka ya Rwanda batiki Kivu bakomi tina bandundu. Alors bandeko ya bandundu bafandi baza kotala na bango kaka ndenge bangombe bakomeli bango bakomi tina niveau ko corrompre un chef coutumier ya bandundu akamata ateki eteni ya mabele likolo ya ngombe moko po aliaka ngombe te mbana liboso ali ya ngombe ayoka sukali ya ngombe tala bozoba. Alors tala esika wapi bato wana bakomi kokabola bango bamiliki ya bangombe oke bamiliki ya bangombe ezali empoisonné. Alors bandeko ya bandundu bozali lolenge kani ya bato bama batata bandeko depuis moto babengi kizengi a kizengana aza corrompu na Hippolyte Kanambe. Alors tala ndenge bino bokomi babolole depuis ba mozito ba légitimement donc l'imposteur na kati ya mboka wana tala ndenge bokomi omoni bango wana babandi koya kobotolo bino mabele babandaka ndenge wana baye na bango mena bango basa installé tala chef coutumier wana en tout cas bufo bolanda ye bokanga chef coutumier wana bosala ye koka kikokele epumbulue na kati na mabele parce que c'est un traître, la haute trahison. Mabele na bino eza mabele na bino ya bandundu, eza mabele ya bana Équateur te, eza mabele ya bangala te, eza mabele ya baluba te, eza mabele ya batetela te, eza mabele ya balokele te, eza mabele na bino bana bandundu. Esengeli botelema po bo défendre mabele na bino, botelema bo benga na bato wana na bangombe na bango, bo banda ko boma bangombe wana moko basila comme ça baye bakokima babanda kandenge wana baye na bangombe ba s'installer baza sisi ba s'installer. Alors bokomona babengi basi na bango banini babandi kofanda libela babotoli bino mabele bato ya bandundu bofungola miso eza likambo ya bakonzi na mboka bakonzi bazaka pesi daye na mboka wana te. Tous ceux qui sont là-bas ce sont les gens illégaux, illégitimes. Bino bo défendre mabele na bino moko. Bo benga na bango, bo tipesa bango ata un jour de plus cité bava na mabele na bino. Bato wana baye vraiment na rizu moko ya kosakana te ya ko botolo bino mabele. Bo telema, bo banda ko boma bangombe. Bo boma bangombe tango bakomona bangombe na bango bakomi ko kufa, alors siko wana bango siko bakokima. Alors dans le beau bananano ko récupérer chef coutumier wana oyo ateki mabele likolo ya ngombe na $200. Muyibi pena monene, muyibi. Bokenda ko menacer ye bokanga ye. D'abord bo banana ye, si mango bo ça prend de nos pas na bangombe, alors bo ko sukisa na ba tuti wana ba ye na bangombe na bango na kate na mabele na bino. Po ba boto bino mabele na bino. Bo bate bat donc namoni eloko ekomeli bandeko na biso ya bandundu eko riske e ya kokoma isusu epa bandeko na biso mosusu bangala bamongo batetela baluba banande balokele eko komela pe pa bato mosusu bambololo basi bakota kuna na kati na mboka ya mama bazaiba na boyoma mama bazaiba monoko ekangama adenosaka te alobaka te akangi na mbanga akangi na monoko bama batata bandoko puta ba botola bango mabele kuna ya vandi kaka na Kinshasa azo dikita bama batata bando
Donc voilà, chaque libota esengela sala l'autodéfense de sa terre. Likambo ezali sikoyo likambo ya mabele. Libota na libota esengeli atelema mpona kosala autodéfense ya mabele na ye. Kozela te kono bangala bakoya kosunga biso po ete tobundisa bato baye kobotwa biso mabele. Zero bangala bakoya te. O baluba bakoya kosunga biso to bakoya te, balokele pe bakoya te. Bato na bato basala l'autodéfense de leur propre terre parce que mabele eza esika bakoko na bino batikaki bino. Alors il faut ça la autodéfense. Omoni ba mai bako ça l'autodéfense ma bien na bango. Est-ce que bangala bakei kuna pona kosunga bango pona ba ça la autodéfense ma bien na bango? Non. Bato na bato amabata. Alors donc voilà, et sengeli chaque libota a préparé des guerriers pona ko défendre ma bien na bango. Il faut ba Congo ba préparer ba guerrier na bango ba makesa pour ba défendre ma bien ba koko na bango, bangala ba préparer ba guerrier na bango, hein? Nous avons des flèches. Ba flèche ma konga ezali oyo ba tiaka ba poison na kati ba mama tata ba koma ba koko biso ba na ko bomba ba nyam. Se na ba flèche wana ba tia ba poison na kati bazo bomba nango ba nyam. Ba mama tata bandeko. Donc voilà, botike la ba paya ba son caparé na mabe na binote. Voilà, ba mama tata bandeko. On ezaki message to ko tinda bandeko na biso abandundu. Pour prendre conscience. Il y a danger oyo et comme les bancs. Toleki parce que tous appelons na vitesse toujours que na bama batata bandeko. Toleki siko na troisième point, ikambo etali mwana mwasi oyo ba kanga ki ba viola ki na ba indien na mboka mokonzi Kinshasa. Alors voilà bama batata bandeko. Bomoni danger et comme les biso siko. Donc tous les étrangers ba komi de ba prédentaire ya bandeko na biso. Na Inde, baza na coutume ya ko violer basi. Bomonaka la fois passée, na kati na Inde ba manifestation salemaka kuna contre les viols. Parce que ezali coutume bokoko ya ba indien ko violer basi. Alors ba longwe na bokoko na bango ba ye nango tina Kinshasa. Bon, moni bino moko ndenge nini ba violer mwana mwasi wana et ba bwaki lokola taba na étage ba ma batata bandeko. Alors, kanisa bino moko eloko ya ndenge wana kwa kosalema na bamboka mosusu ya Europe ya. Boko mona ndenge bako benga na ba indien na kati ya mboka wana. Oui, toyebi ya solo ke mboka ezali na occupation. Mboka ezali colonisé par des tutsi rwandais. Yango moni ba bengi ba payanyo surtout pour basunga bango na occupation na colonisation wana. Mais alors, soki biso ba imboka to telemi na bo pikiriki nyonso, en tout cas to mettre fin na colonisation wana ba ma tata bando. Donc voilà, ce que nous pouvons faire maintenant c'est quoi ba ma tata bando? Ko na ba imboka nyonso na kati ya mboka. Ko boycotter les produits indiens. Désormais, à partir d'aujourd'hui, moto moko te asomba akota na magasin ya ba indien. Des boycotts. Ndeko, kolobate que non. Écoutez, mwana mwasi wana peut-être azaki na oh non, ya azaki moluba. Bon, ngai ezo concerné ngai te. Lokola bango basali bakosala pe na moluba, bakosala pe na mongala, bakosala pe na mokongo, bakosala pe na monande, na mofululu, na mobembe, na lokele, donc bakoki kosala na moto nyonso. Alors donc il faut prendre conscience tant que bana asomi ya mboka ya Congo, donc to boycotter biso nyonso les produits indiens. Moto moko te akota na magasin ya ba indien pona kokenda kosomba eloko. Moto nyonso tu akokota na magasin ya ba indien et sengeli to sa prendre na ye. Il faut boycott ya produit d'indien parce que bakei kuna bazoteka biloko na bango kuna bana bazosomba ba Kongola bato bazosomba. Alors maintenant il faut ko boycotter. Ba restaurant na bango bokota lisusu te na ba restaurant na bango. Boycott total. Nous lançons cet appel à partir d'aujourd'hui to boycotter les produits indiens. Moto moko akota lisusu na magasin. Donc, yaba indien te.
ezala magasin ya bilamba, ezala magasin ya kolia, ezala nyonso oyo etali produits indiens, nous lançons un appel à tous les Congolais de ne plus acheter aucun produit indien. Comme ça, bango bakokanga bisaka na bango, bakozonga na mboka na bango parce que bayaki kotekela nde biso biloko wana. Alors tango to boykote yango, alors donc voilà, bakosala isusu baprofite na misala na bango bayi kosala na kati ya mboka wana, bakozala contre ya kokanga bisaka pona kozonga na mboka na bango. Alors donc, soki bazongi te, tokozala obligé sikoyo ya okopase na vitesse supérieure, c'est-à-dire donc ya ko utiliser la violence contre bango pona ko benga na bango bazonga na mboka na bango. Bomoni mbalele kaka babomaka mwana mwasi moko na kati ya Inde. Est-ce que bomonaki manifestation esalemi kuna na Inde? Rien du tout. Et voilà, baye sous ko répéter yango na kati ya mboka na biso moko. Une jeune fille de 31 ans, azotanga na ye, angasi sa classe na ye, bakamati ba bloqué ye, ba violé ye, pe ba bwaki lokola un tabac na étage. Vous vous rendez compte? Na bamboka mususu ko ko sale mate. Pona nini ko sale makake pa na biso? Parce que tozo bima trop naïf. Omoni ouane ezali ba élément yoza ko pousser biso maintenant que tout ça là ce qu'on appelle le soulèvement populaire pour na ko benga na bato wana ba ma batata bando. To lingi lisusu ba marche pacifique té maintenant to passer na voie na vitesse supérieure, c'est-à-dire le soulèvement populaire. Le kola to rataka le 7 août le grand maître Fondation ma bengaka. Alors cette fois-ci soki kaka ke marche ba programmé et kozala isusu marche pacifique le soulèvement populaire pour na ko chasser ba imposteur wana o bazana kati na muto mboka na biso o bazo bebisa mboka ba ma tata bando pour na ko venger en tout cas mémoire ya ndeko na biso ya mwasi oyo ba indien ba violer vraiment na kati ya mabele ya bakoko na ye. Alors donc il faut tout venger yango ba ma tata bandeko. Voilà owane ezalaki likambo etali solo penda mwana mwasi oyo ya biso la congolaise oyo a trouvé liwa ya pasi ya ndenge wana bama batata bandeko. Alors donc tosengi na bakongolais nyonso na kati ya mboka pe na libanda bakota lisusu na magasin ya baindien te. Plus question ya kosomba biloko ya baindien. Voilà bama batata bandeko bana isanga timati. Toleki solo penda na tuka na sujet ya biso ya suka na likambo etali solo penda Zekoko. Zekoko azali gravement malade, azali entre la vie et la mort na maboko ya baburo na ye. Alors donc bama batata bandeko, qui est l'auteur et arrestation ya Zekoko Mulumba? C'est Kalunda Motov alias Kalev, le Terminator. Donc bato bazo silise abiso na mboka ezali Kalunda Motov alias Kalev le Terminator. C'est lui le responsable ya ba arrestation ya ba homme politique. Yango na toza koloba na bino boye ba ma tata bandeko. Bino ba oyo bozo kenda ko sala na ba paya au détriment ya mboka na bino. Bozwa mateya a partir ya Zekoko. Bama batata bando. Bosala kana diable te. Bato wana baza ba diable ba monstre. Bato wana baza ba paya Hippolyte Kanambe, c'est un étranger. C'est un tout Rwandais. Tokolo bana bino maloba boni. C'est un tout Rwandais. Hein? Il doit rentrer chez lui. Mais pona ni bozo pesa ye ba beki. Bino ba Congolais pona ni bozo pesa ye ba beki. Parce que Mulumba oyo. Soko ekomeli lelo oyo. Parce que ba pesa ki ba paya o beki. Basaki na kati na lisanga ya ba ya ngomba ya ba mafeter oyo. Tala résultat nango yango. Hein? Banani oyo ba oyo to bengi oyo ba Kalombo.
ba Francis Kalombo soki bazalaki lelo nde bazo subir le même sort na kati ya mboka wana parce que bapesaki bato wana babeki. Il faut voir comment est-ce que ba Francis Kalombo ndenge babandaki ko défendre l'occupation toute rwandaise, la colonisation toute rwandaise. Il faut mon ndenge babandaki ko défendre donc bapaya wana. Hein? Et jusqu'aujourd'hui même cet homme-là a toujours député, il y a parti politique, il y a occupation wana. Azoli ya mbongo ya ki député toujours il y a parti politique, il y a occupation wana. Mais omoni tango kolia na diable oko sanza bilei oyo diable apesaki. Omoni tango kolia na diable na likanya moko na diable, likanya wana ko tourner contre eux. Alors donc voilà, responsable à l'arrestation où ils ont sale manakati ya mboka, c'est Kalunda Motov alias Kalev Oyo Azali Terminator ya mboka na biso mama tata bande. Omoni ndenge bolobaka ke ngwanda boma, lolenge oyo Kalunda Motov abomisi bato na kati ya mboka wana, en tout cas ngwanda aboma ta boite ba mama tata bande. Mais c'est grave. Mais les gens en parlent moins. Mais ils parlent de Ngwanda. Mais vous parlez moins. Na Terminator ou Tobengi Kalunda Motov alias Kalev. Azoboma na silence. Hein? Le grand poisson Oya Lingaki a kokakosala honneur na yepo aboma. Hein? Ezali le fumo mwanda semi. Mais là, il a raté donc cible wana ba mama tata bande. Donc, yenda kokoma kolimatoro na biso ba mama tata bande ko bana isangati mati. Bonjour. Mais et pourtant, balobi kaza mwana mboka, est-ce que vraiment tout le canal kotala, est-ce que aza pena mwana mboka? Pas journaliste parle moins de cet homme-là. Ou que c'est un criminel. C'est lui, yé motazo pesa beki na Hippolyte Kanambe pour na aussi si la biso bande. Mais ça grave maman tata bande. Toko suka wapi na ba anti-valero, na ba médiocre mosenga lobi, ba médiocre le grand maître Fomandase ma banda koloba na parlement depuis 2006. Parce que médiocre oyo, hein, donc, mboka eza na etate oyo le grand maître asa loba yango na 2006 na parlement. Hein? Soki ndeko na biso ekofaza koloba yango lelo, hein, il a emboîté tout simplement les pas, il y a le grand maître Fomandase mi. Tokosuka wapi na mboka ya bakoko na biso batikeli biso. Alors donc voilà, bapaya bazoko pesa bango beki na bandeko na biso moko. Tala ba o atundu. Est-ce que ba atundu soki lelo tokangoli mboka, iye place na eske kozana kati ya mboka wana? Hein? Même chef ya quartier bakoko pesa les jours. Mais il sera maudit de génération en génération. Na bana na ye. Mwana na ye moka kozwa ata chef ya quartier te ba mama tata bana. Atundu bongongo na makila. Azomela makila bana mboka lokola ye moko makila azomela makila. Mais c'est grave mama tata bana. Alors voilà, danger za na biso ba mama tata bana ko danger komeli biso e sengeli libota na libota e ko akotelema pona kosala l'auto défense ya mabele na biso ba mama tata bana. Danger komeli biso. Tozali na insécurité moko ya kosakana te mama tata bana. Alors, totalement biso banso tosala autodéfense pona ko batela mabele na biso. Voilà mama tata bana ko bana isangati mati. Donc Zeko Mulumba aza un état moko très grave, hein? Azali otage ya Hippolyte Kanambe, otage ya Kalunda Motov alias Kalev, bango nde bato bazako sala ete ba boma ye kaka akufa. Mais yo ko boma ndeko na yo lelo Kalunda Motov alias Kalev pour pesa plaisir na Hippolyte Kanambe, mona tuti Rwanda mopaya. Pour que otika na mokili pour combien de temps? Combien de temps vous allez rester ici dans ce monde nasima ko boma ndeko na yo? Parce que yo moko yebite ndenge ni basala vie na yo, ndenge ni oza ko exister. Mais siko yo lingo boma ndeko na yo, onyokola yo boma ye. Po yo tikala combien de temps na mokili?
finalement yo okokenda toujours. Voilà bama batata bandeko faut tolobaka esika bosembo ezali esengeli bajournaliste na biso na kati ya mboka baépingler batia mosapi na moto azali responsable ya souffrance ya Zekoko Mulumba. Alors bandeko na biso baluba bomeka nanu kolongwa esika bozotia beki na bapaya po bokofinir toujours par bapaya baattrape bino lokola bapigeon. Tala en tout cas bama batata bandeko biso tokomi na suka na naka mabiso mapoko na lelo na masolo mabiso mapoko ma lelo. Alors donc botikala toujours branché si 3x2 radiokatsupa.com pe Congo Bololo tokutana bino mbala sima si 3x2 radiokatsupa.com pe Congo Bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumwanda Semi et bénisse la République démocratique du Congo. Matondo mingi ingeta ibobo ibobo.